Ok. Shalom, shalom. Ce que tu côté pour un programme sur Lingala, tout l'anda ce qu'on a matin, témoignage na Lingala. Tout semble là. Kolo, merci. Na butu lelo ndenge o bengi sibiso encore pour na ko témoigner liloba yo. Lobano ezanguya papa. To singing o pardonner biso na masumo na biso to salaki na makamba mabe o to monaki pe o to kanisaki pe oyo tangu mususu na baction na biso pe o na bandenge misusu tuzana ndenge ya kusumuka. Mais gloire à Dieu que yo aussi o pardonner biso na quoi pe o pesa biso avocat Yesu Kristo Masia azana avocat tisiko azana nu juge de tuzana courage wana ko koma na trône na yo pe ko senga papa limbisa biso na butu elelo na kombo na Yesu pe na makila ya Yesu papa. Mais molimo santo na yo oyo pesa biso sirance ke biso ki na komi pa papa na koloba na ye atinde bino molimo santo pona kotika bino orphelinte to mona yango pe samingo ba ke yo koma réellement na lola pona molimo santo ya merci molimo santo ningo vana kati na biso ozako faire biso to kanisa lisusu pe to zo enseignement oyo Yesu o pesa na ba disciple pe yo zako continuer tangu oyo ke ba apôtre Paul bazalité mais à travers ya molimo santo oyo zako kamba biso pe zako sunga biso to za la ba témoignage ya oyo Yesu asala o pe ba apôtre basala. Merci na butu lelo oyo nyusa sata to bengani yango musika na kombo na Yesu yango na papa zala na biso na butu lelo pe o succès biso pe na suka pona yo zanzambe surtout zonga lisusu to kobosa na kokumisa yote sunga ba o bazako kota kolo o ba kolanda biso ke tozalaka koyiba bato bayuto yo kaka mate yango tatangai moko mais totiaka yango en pratique totiaka na misala pona tomona réellement yo oza kolanda lobano na sima pona okokisa yango. Merci na komona Yesu. Amen. Bon. Eza boy papa. Ndena lobike internet na Angola ezali na Angola na Congo eza facilité. Donc ce qui ba témoignage nous comme ba 40 minutes ba 35 minutes pour na mutu landa tous les jours ba no gaspiller mbongo eza facile o bazana poto bazana ba wifi na bandaku tuzana ba place nous sozali partout a on a poto na Europe tuzolanda tokolanda na voiture mais na Afrique ezali penza facilité. Yon toujours ça là que nzamba sunga biso tozala ka muke pona batu pe ba profiter kolanda na témoignage oza ko pesa ba profiter kolanda biso ba yo kata quelque chose ata ki tobi ka ndenge makambango ezala en Afrique. Butu lelo sans ndena lobiki ko baluka nazali koya encore une fois donc ngai na kolembate Mbuloyo, mbula ya mapamboli, mbuloyo, libela Yesu akumama na ye, mbuloyo, mbula ya mapamboli, nde tulobaki yango. Biso sembamba na Yesu, Kongo mobimba, biso sembamba na Yesu, o Kongo mobimba, biso sembamba na Yesu. Donc, pour nous na lingala chérie. Angola to kolbata to na portier. OK. Donc tozana mbamba na ne oyo kaka problème ezali toza ko beta trompette, toza ko beta marteau na mitema ya mabanga. Problème ezakaka ba papa na bana pe ba 5 ministères na bampate. Ngo ba prophète na ba disciple et loko oyo ti na suka ya ne ti tokota mbula mususu na ko beta yango sete pona nini ngai naza ko vivre oyo naza ko pesa témoignage naza témoin oculaire pe na expérience pe na koyoka na témoignage oyo naza ko pesa bino. Bon na mituna ki mendenge nini na oté été maintenant pour ce témoignage. Na livre Actes chapitre 1 verset 8. Et que tango Saint-Esprit est ko kita. Tout comme va prédicateur té. Et ko pesa son nguya
tokoma ba témoignage ngoba nini ngoba oyo ba disciple ba mona ki pa Yesu wana ko sala o ba vivre ngo ba yoki ba koma ba témoin ndenge o ba mona ki yana tie comme place moko bo apôtre Paul apôtre Pierre lobike est-ce que nandimela bino o nandimela Yesu na kuiko wanga na biloko oyo na monité alobi liloba to simbi yango vous comprenez donc on a zolinga ko sala on a zolinga ko loba awa ezali témoignage Bible lobi na Ephésiens chapitre 6 verset 1 et lobi boy bana boto sakaba boti na bino pona nkolo Yesu boto sakaba boti na bino pona nkolo Yesu pamba te tango ejali malamu mibeko ya liboso oyo Nzambe abakisaki elaka yango bo oyo tosa tata na mama na yo po ozala na esengo pe wumela mingi awa na mokili oyo pona ba bana Nzambe aza koloba boy mibeko oyo papa aza kobakisa Nzambe aza kobakisa like yo mwana tosa honore tosa papa na yo na mama na yo pona o wumela pona o vivre longtemps awa na mokili o ezali condition inconditionnelle ezali na choix te oh papa na ngai oh papa na ngai oh papa na ngai mwana tosa tata na yo na nkolo Yesu na kobanga Nzambe soko lingi o wumela mingi na mokili oyo donc papa Nzambe apesi mibeko Saint-Esprit apesi mibeko oyo alobi ke mwana nyonso honore na portugais lobi honore papa na yo pona o vivre beaucoup o vivre bambule belé awa na mokili ya se o yango position pe condition oyo Nzambe apesi pona bana akiti sikoyo na Ephésiens chapitre 6 kaka na verset 4 yoka oyo albi pona ba papa bino batata boyo kisaka bana na bino kanda te kasi bobokola bango na mateya pe batoli ya nkolo tikana mela mai oyo eponite ko ngai kutu donc soki mwana alingi ana besoin na yo awa eza inconditionnel eza na route bino batata boyo kisaka bana na bino kanda te kasi bobokola bango na mateya pe batoli ya nkolo batata omoni sikoyo yangana titre le ezali tokozala bana malamu te soki tozana ba papa ya malamu te tokozala ba papa ya malamu te soki tozana bana ya malamu te tola na sikoyo na Bible biso bana toza koloba boy ndenge ni tokoki honore ba papa na biso ndenge ni tokoki ko respecter ba papa na biso ndenge ni tokoki vivre ba mbule belé na mokili soki tozana ba papa malamu te bana baza koloba bongo biso bana pe ndenge tozala bana malamu bana baza koloba papa baza koloba na bana ba papa bazo bana bana est-ce que bino bana ndenge nini tozala bana bazo réclamer ndenge nini tokozala malamu tozala bana malamu soki boza ko silikisa biso pona yebi ba papa o ba silikisaka bana bino batata boyo kisaka bana na bino
kanda batata o ba yokisaka bana kanda. Donc mwana azomona neti asotele papa akanga ye. Pona nini? Pona papa wana azako sala rôle spirituel na yete. Azako pesa mwana mateya doctrine na tango na portugais. Doctrine. Tozako tika ba faux prophète, ba faux pasteur, ba faux évangéliste, ba pesa kamateya. Bango bazo silikisa bana na biso te. Mais ba komisi bana na biso, ba garde corps na bango, ba bombela bango ba voiture, ba mbela bango ba phone, ba memela bango ba bible. Ba za lokola Yesu alobate que eza esengo na portugais satisfied. Et uma alegria, eza esengo o mona disciple azala lokola maître na ye. Pour la lobby so persécution est pas maître. So qui ba bengi maître Belzebou na conteste wana pona sina kuta pasteur moko azolo belangai ke disciple akotika la kaka disciple. Pona Yesu alobi ke disciple akoki koleka maître na été. Na telemela ye au nom de Jésus. Na bisi te David aloba yango na Psaume 119 verset 99 alobi ke naza na compréhension, naza na mayele koleka ba maître na ngai pona nini na tanga ka témoignage na yebi Bible. Tala David ninga legara Saoul ayoko loba na sang naza na sagesse boenya naza na sagesse nazali très prudent na prudence koleka ba mibange bata mabandi ba mandefu wa pembe ya pamba manet tout keba bana mikeba ko leka yo bana mikeba ko leka yo tozala mayele au nom de Jésus kimi bange na biso kimi kolo na biso ezali nini ezali pona to pesa bana to yikisa bango kandate bana pe lisusu ba papa ba wuta déjà guerre o nazomona awa nazomona bango na liboso awa baza baton expérience bayebi qu'est-ce que c'est la vie moi na komikosa te le bara boy ko loba ndeno bi ke ekozala quelque part sata azokata relation oyo na oto ka témoignage moko mwana azolinga basi mwana mobali azolinga basi papa yebaka te papa aza koyeba te mwana na ye aza kozwa basi basi mwasi mpe oyo baza kozwa bapapa na ye mpe baza koyeba te ke mwana bango aza kobima na mibali aza kobima na mobali mwana ya mwasi aza kobima na mobali mobali wana aza kobima na basi toyesi kona Ephésiens chapitre 6 verset 1 à 3 elobeli ba papa verset 4 elobeli bana lobis manona kota na partie de nango mibeko ya liboso oyo nzambe abakisaki elaka yango oyo tosa tata na mama na yo po ozala na esengo pe wumela mingi awa na mokili. Siko question ezali donc eza impossible soki relation oyo ezongi te mwana pona nini oyebisaka papa na yo te ke nalingi nalinga mwasi oyo o nazolinga mwasi oyo basi mibale basi misato mwana lobi soki na lobi papa kosilika Bible lobi awa bino batata boyo kisaka bana na bino kanda te kasi
boboko la bango na mateya pe batoli. Ngana wish soki na retard papa kangelinga ndako. Boyi bien muti. Papa bakabano kanga bandako, papa ya bazombo. Soko ye butu ba 22h. Oye na ndako boy. Papa mona kleke kangi ndako. Pona nini? Oyebisaki papa te place osako kende. Oyebisi papa te okena feti moko vendredi ou samedi okena yo ozoya dimanche na tongo papa tam sase kende na église. Na buta tozo beta papa kangi porte okota te. Sikoyo tangu babanda ko sala ndengo na papa na biso kanda oyo to banda ko mona yo kana ibisa bino témoignage oyo hein soki mwana na yo azkei quelque part asengi yo autorisation te yo na botata na kanda na yo pona yo yokisa kanda yo liboso zaki kanda ozwi porte okangi mwana tango akoya akuti porte kangama kanda oyo eko fongola porte rébellion ekokota ye mwana okoma rebelle de makasi pona ba molimo oyo etambulaka na butu wana ekokuta porte vide mwana sa siliki bakangelinga porte aloko mona molimo wana ekoteli mwana kanda akomi rebelle de makasi. Problème ezali te ke mwana abimi sans ke ayebisa yo. Problème ezali ke relaxio mwana amonaka yo ndenge yo papa ozali. Atake mwana aonore yo, mwana akomi kobanga yo. Kobanga, molimo ya kobanga. Oyo Bible lobango na Timothée. Molimo ya kobanga, ezamu wone mebe yango molimo. Ngai na benga eloko nyonso molimo te. Oh molimo ya boye, molimo ya nzala, molimo ya bilamba te. Na yebi eloko nina benga molimo. Ona zo benga molimo ya kobanga, ya kiyuma ezali, ya kobanga ezali. Oye paralysaka mwana soko la vérité te. Na Afrique du Sud, to yamba likamoka mawa. Mwana ya mobali auti Angola aye samedi na ndako. Kokoma komi na ndako avandi ba 19h 29 asengi papa na ye que il faut qu'il y ait fête moko zaki munene makasi na Pretoria. Papa bi mwana te okomi lelo. Oyena ba mbongo batu, oyena ba fola la pona lobi foka bula biloko batu na. Tal tangona ba carte zedi wot. Mwana soka zoya na free forma biloko ba mbongo batu ba mikanda. Mwana ngokomika journée wana ba 18h ne ba voler ba 19h apemi muke 22h alinga bima fête papa aboyi ba ke lala mwana na kitweki ndeto lobaka pia mwana bima akei fête ambiance ndenge zaka ba jeune ba bini ba meli akotala l'air qu'il faut 5 heures za ndako pona nini pona papa yebate ye wana bazoya na butu wana. Histoire o eza vérité. Eza vrai. Et salama oyo en Afrique du Sud. Na boy ko ba kombo. To perdra mwana moko ya kabinda. Tango baza ko zonga na sekra ya building. Nzete moko ezalaki wana ba beta na nzete wana pa. Papa na likolo ayoka. Pone ezalaki déjà 5 heures. Akita boye mwana na ye akufa na maboko na ye. Sobrinho, neve na ye akufa na vola ya voiture. Bazalaki 5 bakufa misatu mibale babima vivant. Mwana nini kobanga koyebisa papa la vérité que papa na kobima kaka olingo lingate nini wana ezali eloko tuza koloba na ngai na yo ezali manque ya relation oyo nzamba za kosenga awa bana botosa baboti na bino pona nkolo Yesu ndenge bana kotosa papa na ye abano sali kamtisa papa yeba pamba te ezali malamu to
tosa tata na mama na yo poza la nesengo pe umela na mokili oyo bana pona basala yango to silikisa bana te to pesa kakanda na bana te ba conseil ezongi sikoyo to luka balance to luka ndenge nini to koki kobongisa makambo nazoba pona poto na poto to ba droit to makambo ndenge ezali mais bible zoloba awa bino batata boyo kisaka bana na bino kanda te kasi boboko la bango na doctrine na mateya pe batoli ya nkolo amen tokomi na tamoko très sensible moi muke na Afrique oyo bana okukutia moi Paul mwana bimatea tokomi siko kotala awa na poto tokomi kotala na mokili momde mokili komi na zakoloba to sala makasi soki tozaba papa malamu tozana bana malamu soki tozana bana malamu tozapena papa malamu tokoki kozana bana malamu te soki tozana papa malamu te soki yo papa otambulaka na bambutu tambulaka ndenge olingi oza kosala mibeko oyo Yesu apesa yo te mwana na yo sikoyo akozala ndenge nini tata wana oyo mwana ya bimaka sengaka nyonso mwana kenda na li 15 mwana tanga zonga akanga porte te afungula porte combien de fois maman nanga afungula porte papa nanga yeba mabe mais asala ngo combien de fois na la linzala maman nanga pesa na biloko ya kolia na butu combien de bana babuka ba fenêtre pour bakota na bandako pour papa kangi porte to komi na tango ya suka tango yango yo likambo na tango na yango oyo tango na Yesu tango yango makambo ngo na zoloba tolongola ba grade o to utina na kisoda na guerre kendaki ozongi komi général donc ozokipe susu bana te oboyi kopesa expérience na bana baza kobanga yo pono za général bapesa yo kombo papa ya kanda papa général papa adasa bakombo ni tobenga ba papa chérie tuzana fantôme ozoka bakombo papa fantôme donc tango azako ya nyama na nyama kotina libulu na ye donc orqueza plans ambeza ndengo na te depois daqui a 10 minutos vou entrar em português vão entender o que eu estou a falar Jéssica quand plans ambeza ndengo na te plans ambeza like soki tozala ba papa ya malamu tozala na bana ya malamu soki tozala bana ya malamu tozala pena ba papa ya malamu ndenge Yesu aloba ezali kaka ke mwana azala lokola papa na ye okomona nyonso ekozala facile na kati ya ba vie na biso nakasa pona lelo ndenge nalobi pona makambo ya basaldu na bangola na bakongo nalingi na sukisa awa na sukisi awa pona lelo ezali ke totikala ne loko oyo na motema eza retardé tokoki kobandela relation ngo lelo ke dialogue nena suki na témoignage mwana nanga Daniel tangu abandi sikoyo kobima kokende kotambula kosala boye na résista mwana wana au nom de Jésus kanise ngana dimanche naza na église nazo yembela nzambe tango mususu na église
naza ko lidéré, naza ko kamba, naza ko pesa enseignement, disciple. Mwana na ngai dimanche wana aza ayena ndako te. Pour na samedi akendeki na fête, samedi akendeki quelque part. Na ko bettre bino témoignage ngo na mwa liboso. Obike banda 2004 ti 2011 mbutu na kati ya ndako na ngana mwana na ngai. Ko beta ye, ko pesa mwana ye koma rebelle de makasi. Na lala katenga so na lala bo mwana zate fona bima na ke luka mwana na pretoria mobimba. Ba ko benga mwana azali awa, mwana koma ki rebelle. Mais 2011 tangu na koti na dimension mususu. Na yo comprendre likambo wana. Na komi kolanda mwana 2011 na komi kolanda mwana siko place akenda. Oh papa nazana okende na Jobour tozana nini mobo na Rubina na koyanga na yo na zui voiture yena ba camarade bakoti na voiture toketi na Jobour bo si salaire nini auto si ça ba 2h du matin Nathalie to komi 21h bon na koya kozwa bino na tiki bango na zongi ndako tangu na mona lere kukinga na ye voiture zo ya plein na bana na kati pona tangu mususu na jardin ya building na biso na tongo house master donc mutu est responsable ya building so benga ke na ba 2h 3 ba 4h du matin c'est tala bana bazola na jardin non comment kuna ndekuta tangu mususu 11 bana balala na jardin na mamputa donc mwana nanga mususu afungula bango porte apesi bango ba couverture ba finika bango balala kuna ba lemba mais tangu na komo sala ndengo na papa na komo accompagner mwana na ngai na benvenima zokende na komo betili maboko na komo soutenir ye 2014 bola na YouTube bobeta Daniel Jombo komona 2014 ayeko bima les plus beaux gars en Afrique du Sud étranger les plus beaux gars a gagné hot takomo ekimi a gagné soki hot comme ekimi siko na 2014 pona nini na komi ko soutenir mwana na komi ko landa e pesa kendaka na komi ba activité nyonso o aza au participer na master au concours ya Miss Master Pretoria na za présent elingolo ba nini elingolo ba relation e komaki malamu na suki bo pona lelo pona l'air na biso to pesa tana batu oyo baza pona problème WhatsApp kolo batela biso apambola biso to sambela ta 5 minutes na kombo na Yesu ata 3 minutes kolo Yesu merci na ndenge ozako sala ndenge ozako batela biso merci na nyonso kolo to kumisa pe to sanjolio na témoignage oto zako pesa pona bana na biso zala na bango batela bango na situation so bazako passer batela bango au nom de Jésus na telemili nyonso sata contre Banana Biso au nom de Jésus. Na télémini nyo sa sata contre ba papa au nom de Jésus. Na sengi relation oyo izalaki entre Yesu na ba disciple, entre Yesu na ba mpate na ye yango pe koma entre ba pasteur na ba disciple pe ba papa na ba parent na banana bango. Oyo nyo se mabe au nom de Jésus que ne musika, ba faux prophète, ba faux enseignement to boyango au nom de Jésus. Tolingi tozala kimia papa na telemeli pe maladi au nom de Jésus maladi ba loi nyonso oyo moto za ko sala oyo na constitution te to sengi ngolu na yo pe la vérité na yo ezala na kati ya vie na biso to sambeli pona mana Teresa to sambeli pona Madrine Mankenda au nom de Jésus pona mana Christina Deus pa bazali bazwa loboko na yo pe ba mona guérison na ba oyo nyonso basa maladi na bandako o basa ko kolobate basa na bopito o kolo sunga bango au nom de Jésus batela bango batela bamboka na biso po yo zanzambe oza mokonzi makila ne sopana ki pambate ekitaki pe e batelaki batu oyo bazwa bokonzi ya Yesu. Merci papa na kombo na Yesu. Amen. To succès boye na sada daqui a 5 minutos 10 vamos entrar em português. Pronto? Merci, merci. Batamangala, merci ming. Tokuta na susu nzambe a permettre biso. Ciao.